Ya ngolo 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 ya ngolo mwana oyo bakolo balakisa mosapi na nzela suka na yo mabe. Eh, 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 yo sia okolala wa prum prum toke ya ngolo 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 ya kolongola puissance otala nga nga naza en pleine répétition, mais mikolo ekoyebana. Loba na yo, finga na yo, mais ekoyebana kala te. Bakolongolongolongolongolo e yo bakolongolo tantine Fani yaka oyo yoka sa neti ngai na korécupérer yo te. Tous les noko bakomi bamades etamboleli ondire neti moto azokende lokota mpata kaka boye, yo moto obebisi bango. Depuis jamais vu na boleka mpe boye te. C'est la première fois. Tolakisela ya bato keno te. Donc awa ezaka mamba, union fait la force et puis bolingo mpe boboto. Mikolo neti sa toa na rep, toa mpe libanda inde to toyeka spécialement mpona travail. Depuis ya mboka système kaka kitambala na mutu. Nayebisi bango motema pembe toujours. Na minute oyo, compteur à zéro, tozongeli sikoyo makambo parce que mokili ozela bayoka babiloko Pyromane ezoya. Ya yo fongola déjà nzela. Après le bakoyoka sikoyo baindusa oyo toye nango po oya bamercure. Mikolo oyo topidi azobangisa nga, nabwaka na nga na baanimateur ya deuxième voix. Yo moto ozoloba ngo. Te, mais mwana mobali oyo bomona biso na Guinée te, ye akei, nga na kei. Bill Clinton aza wana mokolo deuxième voix, Sele Oscam aza wana mokolo première voix ya Congo. Papa, okobwaka to okobwaka te, okozala na pema kobwaka parmi bambiaka. Tuku toye na baekoko ekoko eko ekoko ekoko eko ekoko mokalu ne mboto ekoko. Il y a trop des individus inconnus dans ce pays qui passent à la télévision pour inciter faire, faire, faire. Tokobanda obeta na makofi na nzela bino. Ekweyo hale binango lokola le padre nzinga mobo okonaka fuenda. Bon yo, Dieu nous a créé elengi. Ekobwe ale, Dieu nous a créé oh. Dete Chibambe, femme d'affaires yagola fula mupepe, tokolia yango na mwa respect, yango liango, tokolia yango na mwa respect yango. Omona badifférence ya baescalier. Mama, bokobina, bokobina te. Président Cyprien Chamu Michel Moto abini te. Simba mokongo, simba simba libumu, simba. Bana poto, bana mikili, bana mokili mobimba, bato tu balingaka le Bogard de la presse moko antombo loko mona ngai mo mai waka nyinda grand mokishi toujours na pointe. Kombo na nga Bogard de la presse. Comprenez que naza na fatigue ya Guinée, naza na fatigue ya Guinée. Ngai ye Bogard de la presse, naza na fatigue ya Guinée. Mbota toro na Ferre Gola Jésus de Nias moko antombolo. Mutu tu alingaka Ferre Gola Jésus de Nias doit me soutenir. So olingaka Ferre, tu dois soutenir cette émission. Parce que cette émission, on parle que de Ferre Gola Jésus de Nias moko antombolo mo mai waka nyinda. Le seul musicien papa social, musicien présidentiel, le seul moto azo kocartonner mikolo. Baprésident bazo kowelela Ferre achanger kaka nationalité. Yaya, yo ovandi, Ferre achanger nationalité, bongo biso bacongolais o po façon Ferre abinisi président de la République. Sikoyo mutu mosusu, sikoyo président ya mboka moko boye balobi ke ifo abina mpe na piste ndenge président ya Guinée abinaki na piste. Donc ndenge eza boye, invitation eza en cours. Bientôt la Ferre Gola doit se produire na mboka moko boye ya mien lisusu. Invitation chef de l'État cette fois-ci. Mikolo tokomi kaka na système ya le padre mungu ntombolo. Papa, mama, yo kosoutenir musicien nini awa? Omonteke naleli na omona kaki te. Papa Lutumba aloba faut tolela ye na kaki, un grand homme. Na émission oyo, bandeko na ngai, kosa couleur, naza kolela yo mabe. Kosa couleur, oza mystique, oza fort et puis oleki tous les patrons baza na mabanzi na kini ya pembe. Di omona mpena patron moko boye aza kopesa bato bamwa. Papa, to opesi badon. Kosa couleur aleki yo na pembe, aleki yo na kokaba. Nalobi wana mpena sans polémique. Qui a dit que Pyromane ezobima te? Promotion ebandi déjà. Pyromane ezobima, moto ezobima mpo totumba tumba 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 bamusique ya ndamu ndamu avec impact, toujours na idéologie. Donc na émission naza na deux animateurs baza kocartonner na mikili. Bato nanu bakei mikili te, mais mikili eza kobenga na ndenge aliwa bakodi pamba pamba. Dupidi nakoyamba ye, Blaise Créateur du jamais vu ezala te. Fo ezala kaka na RTNC. Fo bondimaka ngai mpe nake naleki tous les musiciens oyo, tous les journalistes oyo balekaka na télévision na français ebele, mpo naza le seul journaliste nasali émission na kati ya jet privé ya chef de l'État. Yo okosala yango. Papa, ata osali na RFI, oleki no ngai te. Ata osali mpena na RTNC, oleki no ngai te. Kende osala émission na kati ya jet privé. Yo moni avion nini oyo esalaki accident na Lubumbashi na moto sia ou bien nini? Nasalaki émission nini na Transco? Papa, 207 te, jet privé, et puis ya drapeau ya RDC sia ya Guinée Équateur. Ngai bana poto, bana mikili, bokobanda komela mai na tige coton. Blaise Créateur mikotelaka déjà FIFA avec Dupidi ya mboka, bato aza na impact na mingi. Ngai disquare doyo. Tombolo. Disquare. Moko tombolo. Deux fois, ouais. Boza na Dupidi, jamais vu na boleka mpe boye te nanu. C'est la première fois. Tolakisa na bato keno te. Donc awa ezaka mamba, union fait la force, et puis bolingo mpe boboto. Donc eloko eleki amour na bolingo na considération eza te. Balobi ke boza na fatigue ya Guinée. Bon, biso to basoldat tolembaka te. So tobi fatigue ya lokola tobaisse les bras, eza kaka ke toutaki boulot, boulot ebengaki biso. Obi kaka Le Padre international, nalobaka na bato ke Le Padre soki apeli biso, topeli. Ah oui. Yango biso to ifo to mabolongo ezalaka na se vi, apelaka kaka, abrilaka kaka mpo biso mpe tozala ya kongala kua. Tokendaki Guinée, tosali boulot, ozalaki présent. Yo moto ozwaki baimage, baimage tu bozomona wana, moto azwaki yango ezalaki moko ya tombolo. Donc pas trop de commentaires ya kosala. Toza na biso bien asko, tozongi na mabele ya bakale, tozoki kocontinue baboulot oyo babengi dynastie na harmonie mpo tosilisa yango na lombango, mpo mikolo neti sa toa na rep, toa mpe libanda inde 3, toyeka spécialement mpona travail. Voilà, merci beaucoup. Dupidi ya mboka, système kaka kitambala na mutu. Nayebisi bango motema pembe toujours, donc système eyaka moko. Osacrifie nani ma impact na mikili boye? Opesa tata mwasi obende? Na sacrifie nde batemps na badistraction, natya mopanzi na concentre boulot. Bon. Voilà. Ndenge nini santé sikoyo? Fatigue ya Guinée kaka? Te, fatigue eza lisusu te. Donc na minute oyo, compteur à zéro, tozongeli sikoyo makambo, parce que mokili ozela bayoka babiloko pyromane ezoya. Voilà, pyromane. Ya yo fongola déjà nzela, après le bakoyoka sikoyo baindusa oyo toye nango mpo oya bamercure po 2022 2023 ekoservir bato bana besoin kobina. Voilà, merci beaucoup. Mais Dio, on dirait comme obangisa sikoyo presque ba groupe musical ya Congo awa. Osentir mpena Blaise Créateur atelemi koto, Dupidi koto, do nkunga, et puis animation ya ndenge ya nyama. Yaya, cohésion eza ndeni? Te, cohésion eza normal. Pourquoi? Moni ye eza deuxième voix. Donc lelo na orchestre na biso, so makambo ya ba deuxième voix eza barole na ye. Donc mikolo ye moto atika na makambo. Ba deuxième voix, rôle ya Tupidi. So ye na balikolo, rôle ya Blaise Créateur. Ndenge ezalaka kaka, eya ndenge omonaki ve na biso Spon Maclintosh na Celeo Scram, ndenge omonaki bagentamicine na batutu Kaloge, ndenge omonaki bapapi Louange na bagesak Chipoi, donc ndenge omonaki bakerosene nabwakaka na Sarbati. Donc ezalaka mpena bongo. Donc Dupidi ya mboka na Blaise Créateur, tozoloka na biso kitoko dans les bons et puis sans polémique. Le Padre alingaka nde mosala quoi, awasala boulot na ye bien. Banda regard banda par hasard. Par hasard. Tozalaki na ye. Kenda pena bien fort. Ya bongo, par hasard ezalaki nini? Nabwaka ekweyo hale binango lokola Le Padre nzinga mo bokonaka fuenda. Bon, yo Dieu nous a créé Elengi. Ekobwe. Eza lisumu. Allez, Dieu nous a créé oh. Elengi. Ekobo yo yo yo. Ah, je suis pas un bolos. Elengi, ici c'est ma cité. Ah, c'est moi qui fais la loi. Elengi. Donc c'est moi le ah olati na yo bien toke eloko esoboma. Mbau. Biloko yango, yango wana. Olingaka kolia. Ya kolia. Junior Ngobila liako. Ya kolia. Odete Chibambe, femme d'affaires. Ya kolia. Yagola fula mupepe. Yo. Tokolia yango na mwa respect, yango liango e. Yango na mwa. Tokolia yango na mwa respect. Yango. Yango e. Yango na mwa. Omona badifférence ya baescalier ya na boka suka, tokende su nde nini? Okoyoka eloko. Vibe sokoyoka eloko. Nayaki, nayaki. Allez, fais comme à l'école, hein. Si on t'appelle, faut accepter. Ekoti oyo yo yo, c'est entré oyo bazuria papa na Melina Mathias. Allez, ekoti, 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 Fanta Fofana ekoti, bamama tokobino, tokobino. Wana sikoyo na ye. Mama, bokobino, bokobino te. Président Cyprien Chamu Michel Moto abini te. Bakobina. Ah, simba mokongo, simba. Simba. Simba libumu, simba. Simba. Odete Chibambe, femme d'affaires. Odete Chibambe, femme d'affaires. Awa toza na ambiance ko. Awa toza na biyenga na biso, awa toza na piste ko. Pamphile Babaka Iniese Kaniki, oyo akomela amela na ye, oyo akolangwa alangwa na ye, oyo akosi asimba na ye. Awa ale dudu. Mais côté wana oyebi ke bana poto ebele niti Berado Prince des Amunda maître asomba somba ndi libe pe nazo kolela o mabe chapeau alobi cri yango on dirait neti acomprenaka yango bien te. Oyo akosi Awa toza na ambiance, awa toza na piste. Oyo akomela amela na ye, oyo akolangwa alangwa na ye, oyo akosi mais voilà, oloba oyo akosimba asimba na ye, mais yo kokata mpo bango bazongisa te. Oyo te na fenta bango, oyo akosi asimba na ye. Awa eza nango bêtise te. Maître Berado Prince des Amunda, omoni badio ozoyoka oyo, omoni ezokee bien. Ye soki aye atie tapis, ngai na ye na tie plafond. Donc tozokende na biso dans les bons. Même Yannick Ayenga alobaki vrai dio, donc mon invisible bambota trona Lasconi Muza, nazokolela bino libota na ngai. Mbunza nayebisi yo, mikolo oyo topidi azobangisa nga. Nabwaka na nga na baanimateur ya deuxième voix. Yo moto ozoloba ngo. Te, mais mwana mobali oyo bomona biso na Guinée te, ye akei, nga na ke dynastie. Sikoyo boyoka biloko. Yango wana sikoyo tolingi totelemela yango, puisque Trésor Pembele muntu muku wa bula imbatable azo kotala biso. Vie na nga Trésor Pembele, vwandisa staff, vwandisa idéologie, yebisa bavrai noko, bavrai nana ke Bogard de la presse, le 7 novembre tokozala na ye awa dynastie. Tomoni babiloko moko neti nga moto ya coulisse, moto ya kati, moto ya boîte, nazo kocomprendre déjà ke ekozala puissant. Mais par rapport ya bamai oyo bozokoya na yango, nalingi nazwa nanu dupidi par rapport ya mai ya dynastie. Papa Bill Clinton aza wana mokolo deuxième voix, Sele Oscam aza wana mokolo première voix ya Congo. Papa, okobwaka to okobwaka te? Okozala na pema kobwaka parmi bambiaka? Te, wana wana bavie wana, bavie omoni ezalaki mpe souhait na ngai lobi nabwaka na bablaise créateur, parce que baza déjà banom oyo basali animation na bakotala bango déjà lenga na discothèque. Ah, côté wana ondimaka pena. Lena na oui, fo nayebisaka bato sikoyo eza bafruit ya travail na amour du travail. Yango moni tokomi lelo mpe kotravailler ensemble, baprofessionnel entre nous. Lobi tokoyeba na bavie wana, tokotika mpe bamercure, parce que omoi baconcept lokwa bavie na biso baseli osika babwaka bakokoko toko toye na baekoko ekoko eko ekoko ekoko eko ekoko mokalo ne mboto ekoko enkoko enkoko. Allez ya ya, tu vas danser, danser mo le padre, tu vas jouer, jouer mo awa tokobina danser aya ya tokoningana toke ekoko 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 ekoko. Wana eza baconcept. Mais oyebi ke animation mpe eza mpe faut lancer message, hein, par rapport ya message ekoko eza nini? Eza message ti. Ekoko wana eza nini? Yoyebi koko te, oyebi koko te bato. Omema bato na Brazzaville. Tozobinisa bato sikoyo. Eza animation, ezosenga animation eza kaka te yaka sala te animation. Toza na besoin omoni mélange ya musique na cri oyo ozobwaka eza bakilelo. Rappele bango style oyo tobeta oyo, tour oyo eza style bata Braza babeta yango to parce que biso siko tozwa. Ebinisa nde Kongo. Tozouta nango Braza, toya nango. Omoni yango atie baekoko, omoni e ya silisi nga siko naye na koti ya sisa na ekoko asuka omoni oyibi. Ekoko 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 mokalu ne mboto ekoko papisapo ekoko yanike kayenga ye Audrey Miniator Lasconi Mbutsa. Yele yengolongolo yengolongolo mugwandambala yengolongolo Salvador Maya tata na alegria yangolongolongolongolongolo yangolo yangolongolongolongolongolo yangolo yangolongolongolongolongolo yangolo. Mwana oyo bakolo balakisa mosapi na nzela, suka na yo mabe. Yo sia okolala wa prum prum toke yangolongolongolongolongolo yangolongola. Zela nanu, pardon bandeko na ngai, moto ezokopela me bato baza kozika te. Ve na ngai Trésor Pembele eki ya dike Lasconi Muza azokokengela yo te na fenêtre. E Berado Prince des Amunda asombasomba ndila akoma kase, azokocontinue kosomba le célèbre dika oyo aza libanda mboka azokotonga Kisasa. Blaise Créateur, bacri na yo trop, bato ebele bayebi na bango ke lansaka message, oetidiaka bato, oyaka na bamessage ebele. Ata alati bajipa mokusa, aza na ye tieli wi, ata aza na ye kitoko ndenge aza wana, bote na ye abelaka. Oyaka na babiloko ebele, oyaka na tokoliaka na mwa baappétit ata ozolia. Blaise Créateur papa na ngai. Yo nde bino awa ndenge eza boye eza neti émission ya liboso nayambi bino papa na ngai. Mbala liboso entre bino mibale boye papa na ngai. Bato bazela est ce que bakobina pena na kati ya dynastie? Message nini oyeli bango na kati ya dynastie papa na ngai? Parole donne eh, Muka Tombolo, Salvador Maya, papa na l'église ya Sengle ya Brésil, ya Sengle ya Yolo, Sengle ya Yolo, les lions de la tribu de Yolo. Deux fois te. Eh, Nzambe Salvador Maya zotala. Salvador Maya ozo kotala biso par rapport ya jeu. Omoni mamu na osola na oyo, toyebi animation. Oyo eza ta le padre. Toza na droit erreur te. Nyonso tosala eza na réussite. Na biso ko le padre apeli biso topeli. Le padre aza na actualité, aza na succès, aza komata. Yebaki biso pe toza komata. Mais oyebi que le padre côté nkunga rataka na ye te. Animation papa na ngai. Eloko moko. Le padre place aza, yebaki biso tout toza kongala. Voilà. Pona minute eza na orchestre oyo te eza na actualité lokola biso. Laisse fingi te olobi te ezaka biso. Esalaka pe bino mwa mabe te. Non, tosi tomesana nango. Toza ko aider bato mosusu mpo baza na actualité fo bafinga Ferre. Nga kona koma fingama. Nga oyo koma benange mpo batya opeka fo finga Blaise. Nani yango afingi yo? Entre parenthèses. Omoni dynastie na ko expliquer bato. Topesi bino parole d'honneur à 100%. Toza en pleine répétition. To émission eza pena na ngonga molayi te. Po toza en pleine émission. Ba fan na biso. Oyo ezalaki kaka po to signaler bato. Ba dédicace na bato tout bazotala nga. Parole d'honneur eza bozela Blaise Créateur na Topedi ya mboka. Na ba animateur nyonso ya biso na orchestre. Toza na ba Kunzardo, toza na ba Mbidika, toza na ba animateur ya ndenge na ndenge. Biso tout toza bana le padre. Bozela kaka mosala. Yango naloba mikolo oyo mosala botikela biso me maloba bozwa nga nde naza boye donc yango nabisi bato ke mikolo nabisaka bato ke ekoyebana ekoyebana donc j'espère que tokosala kosenga papa Hervé Didi Peleko azotala nga Ted Peleko azotala nga Peleko mutu na ngai Eric Pembele azotala ngai Eric Mulumba mais Eric Mulumba azotala ngai Salvador Maya azotala nga bato tout balingaka le padre. Fisto Lungala azotala ngai, Leonardo Mise Kolon Koma azotala ngai, et puis nabosani te Junior Bongongo Union européenne, le tout puissant azotala nga. Nga naza en pleine répétition mais mikolo ekoyebana. Loba na yo finga na yo mais ekoyebana kala te. Eh ngai merci beaucoup Blaise Créateur, merci beaucoup na ndenge vraiment na tiki bango bakei kosala boulot. Ngai mukolo mbanga charge ya mbanga na expliquer mokili pena moko na moko pena ke omoni yo wandakala ndenge oza wana. Po Nzambe maloba ngai Po toswana na yo yaya batiela nga no bougie okoka eya neti oyibi teva mwana nsemi oyibi po otala yango bien oyibi yango po okende yango kowet ndenge oza wana yo pena okoswana na digital yo oswana na bibliothèque eh basimisi yo pena journal ya prix mangondo ya poko pena olingi oswana na ngai nga mutu natanga pena nga mutu pena nakotaka pena na bibliothèque pena olingi oswana na bibliothèque yo okokoka yo Bakolongolongolongolongolo eh yo bakolongolo tantine Fanny yaka oyo yo kasa neti nga na ko récupérer yo te ata nasali émission na Nzambe yo faut na expliquer yo pena ke yo nde moto ozo kobebisa jeunesse tous les noko bakomi ba mades etamboleli on dirait neti moto azo lokota mpata kaka boye yo moto obebisi bango na ko expliquer moko na moko. Ba animateur tout o sentir pena oh ba animateur bakomi mabumu minene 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 yo jeune okomi libumu munene boye oke oke wapi oke wapi ata vie na biso pepe kala atikala kokufa na age wana te oza na jeune o sentir tala libumu ne bwaka ndoki hein bwaka ndoki bandeko na ngai pyromane ezobima avec impact na idéologie nazosenga na bagolois basoutenir idée oyo ya ngai puisque idée na ngai eza ke short tolata short pembe pembe na kati ya mboka bien ba voiture eza wana kosa couleur la multicouleur mobala bato ya Barbara Mazirel nazo kolela o fort patron ya pembe patron ya misapa pembe osentir patron moko asalaka badon pembe na libanzi papa yo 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 kasa meme ndenge oza na pena pembe wana pena yo pena oleki kosa na limete nzamba limete honorable de limete misapa pembe yo oleki ta libanzi yo kasa nde tokende na libanzi no wapi yo kosa leki yo pembe no wana longa yo bakongole balaka pemba modèle wana ngai bogard de la presse bakoboma ngai kaka boye tala noko tosilisi émission mo botika nafandisa staff qui a dit que nakobundisa staff te nafandisa staff oyo ya ngai kosa couleur le milieu couleur bala bato ya Barbara Mazirel bosani te kopesa mpe bambota trop na Salvador Maya Nzamba Brésil single ya Brésil et puis mwana véritable mwana yolo nabosani te Eric Mulumba na ngai Eric Mulumba sololaka déjà eh, mbongo ezowumela on dirait neti batyango ankoro eh, pardon hein. Yannick Ayenga mon invisible vie na ngai trésor pembe l'imbattable l'imbattable muntu mungu naza kolela o mabe zwa libanga bien général fils nkelele tshilejelo bana njili deux fois te. Mama Jeanne Grace Ndoko wana Masasa. Bon séjour no na Masasa. Jean Thomas Kasaka savandisa staff, vandisa idéologie. Kuna nani kuna? Eh, papa leader Mavuba vandisa staff. Hein, expliquer pena ba gaulois pena ke makambo ya bien. Makambo eza net na série. Makambo eza net na série di. Tika na vandisa staff na vie na ngai Berado Presse des Amunda BP véritable mwana oyo ya Congo azokotonga Congo libanda mboka moto na libanda mboka azotonga Congo. Yo totindi yo okende otangela biso, yo okomi kotindela biso bafoto na WhatsApp na baFacebook. Biso totindelaki okende okende mpo tobanda otindela biso bafoto ndenge olati yango. Moni Trésor pembele baza koleka bino na bavie na ngai, bavie na ngai Berado Prince des Amunda maître aza koleka bino na bamapango ebele, aza kotonga Congo normal. Boza ba baaventurier. Tala vie na ngai Berado Prince des Amunda, maître de tous les maîtres, oleki bango, oleki tous les bateaux baza na mikili kuna basalaka rien, oleki bango mpo oza kotonga Congo. Berado Prince des Amunda, maître de l'air, maître Junior Ngobila deux fois te moto atya Sankara na défi. Junior yaka nanu bashort oyo nazomona yango kaka kaka. Bon, Junior, yo par rapport ya g tokosolola kaka, tokosolola. Junior Ngobila ye opesa na bafanatike mbote. Bagaulois, bagaulois, Junior Ngobila bino. Lesal mutu Adama Sankara mobimba ya kotelema. Vérité ezokisaka me na ye tozosala émission de Bogard. Bientôt là. Merci beaucoup bana poto, bana mikili. Moko ntombolo komona ngai zwa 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 zwa. Yo journaliste solo solo, tambola na sandale na elanga. Totala ndenge soki ozalaka propre. Défi ya liboso, nasoba na avion ni moto akenda kosuba ata na train ya liboso. Tout le monde baza kosambuyaka, bafingafinga ngai awa. Deuxième, sikoyo nasuba sikoyo na avion ya chef de l'État. Yo ntina ndenge okende osuba na Transco, yo omoni bino nga bonyokwami te. Fimbu shikote nde nakobanda koshikoteka bino. Bofanda na coin wana, bofingaka bino ngai. Okofinga liboso lingala etengama yaya, nakende nango wapi? Je suis pas obligé nayebaka lingala ndenge esengeli. Tala, Gaulois, Gauloise, to soutenir Ferre. Bakosaka bino te. Ne soyez pas intimidés par des individus inconnus, parce qu'il y a trop des individus inconnus dans ce pays qui passent à la télévision pour inciter Ferre, Ferre, Ferre. Tokobanda obeta na makofi na nzela bino. Qui a dit Casino de Paris baza kozela ngai te? Ngai bana poto, bavrai chéri, naza célibataire na Kini. Bozela ngai na célibataire na Kini, mibongisamaka déjà yaya mpo ya mbalo na obeta mpe na 4 mapasa na mikili. Yaya, naza moluba, ata na boti 25 000 etalinga bana baza charge mikumba, totikala yango nkolo. Tokutani mbala nsima di.